Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende. Edino image ye moto azopanza sango ya Paris partout, ye tobangelaka ye te, ye mpo na bilili tolongola ye. Edino image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Edino image, Edino image kitoko. Edino image panza sango ya Congo. Edino image. Panza sango ya bilili. Edino image. Edino image ata moto etengama okokamwa. Panza sango ya Congo Edino image. Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toa na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Kiti ndindi. Tsakudidi. So otai te. Bacheka yo. Tour du monde Edino image banda sango bilili Yekola koloba verite mama Lwambo Makiadi Franco alobaka solo ye Mobuki lokuta na ndoki se moto moko Tata na bino zabolo edongolo miso ye Okolimwa na Margedon. Est-ce que nakosi Edino tour du monde bakolimwa Yekola koloba yanga motema napesa Tour du monde Edino image yanga motema napesa Anise Ndombasio les Parisiens. Oui, balandi ya panza sango ya Congo vraiment nayebisaki bino makambo se bandi makambo ebandi tozosolola tobaki 2019 toye nde mosala toye koblage te. Lelo nayambeli bino combattant monene, boyebi ntango ye alekaka na télévision c'est que mokili eza ya koningana. Donc aye po aloba na bana Congo, aye po aloba na bandeko na ye ba combattant aussi, mais akobanda nanu mpo na bana Congo nyonso oyo bakolanda biso na moment oyo. Il s'appelle Chic Chikito Likofi moko tina yolo. Alors bonjour Chic Chikito. Bonjour Edino, Edino Image. Moi makasi po balandi balanda yo. Bonjour Edino Image panza sango ya Congo donc bonjour mbote. Merci Chic Chikito, vraiment nazalaki na ngai na palais et namoni coup de fil na yo, falaki osolola na bana mboka. Alors souci na yo toyebi yango, mais meka na ko expliquer bato tina oyo obengiseli panza sango ya Congo po ete asolola na yo lelo. Tout d'abord, je vais commencer d'abord à saluer tous les peuples congolais. Oui. Et tous les peuples du monde. Oui. Donc, napesi bonjour à tout le monde, bonsoir, peu importe le l'heure, place nini ekoya kokutela bino. Soki nazalaki na besoin na yo Edino Image parce que yo ozali chaîne ya monene, panza sango ya Congo ezali chaîne ya monene, balandaka yango mokili mobimba. Nazalaki na besoin na yo pourquoi? Parce que j'étais inspiré. Inspiré par quoi? Nalali nalamuki, naloti, nakanisi, namoni, natali, namoni, namoni neti ndeko nanga alingi asakana na peuple congolais. Tozali 80 millions na population ya République démocratique du Congo. 80 millions, s'il vous plaît. 80 millions, ouais. Voire même plus. Mais ce que j'ai remarqué, Nanga, lokola azwaki poste ya président électoral ya Congo, donc pour na ye, il faut asakana na nombre ya population oyo ya République démocratique du Congo ezali na yango. Donc ye azali kosakana na milimo ya 80 millions de personnes. Bosalaki baélection, bosengaki bosala baélection, jour ya baélection date nango kutu déjà po tokóma nano date wana, boponelaki biso date moko boye, motema na biso ebandaki kosuka en pensant que bino bobandaki kopenser ke ekokóma te. Mais komi. 30 yango ekomaki. Ntango elingi ekóma, bolukeli bato kokoso, bolobi ke boprolonger encore. Tozalaki patient, tozeli date yango ekomi, élection yango esalama. Bolobi Kinshasa bavote, soki Bakongo bavote, Bandundu bavote et les autres provinces ya étendue ya Grand Lac. Comme la République démocratique du Congo, bango ba voter te. Et moi, quand je connaissais les Zaïre, ezalaki kaka 9 provinces. À l'époque, c'était des régions. Et paix à son âme. Kabila, Mzee Laurent Désiré Kabila, tango aye, akomisaki yango soki 11, soki ndenge nini. E bino moko ntango boye bovandi na pouvoir, bokomisi bango yango. Bakomisi yango combien? Nayebi te koma soki koto kama, soki koto kato, nayebi te papa. Komatisa ntango komatisa tension te, nasolola na peuple. Merci, merci, merci. Donc province mosusu bavote, baprovince mosusu bavote te. Ebe toboyi te, bolobi ke tokonte kaka oyo bino boponi, tondimi. Mais date yango mpe bolobaki soki ekomi déjà, boannonce, boannonce ce qui est vainqueur. C'est lui qui est vainqueur, s'il vous plaît, j'allais dire. Et bino nyonso boyebi que le Congo a besoin d'un changement et le changement a un seul nom et le nom là, tout le monde le sait. Naza na besoin ya koloba ntango kotanga nkombo ya mokonzi na biso te, mais peuple congolais asi avotaki ye. Peuple congolais alalaki libanda mpo avote ye. Bino nyonso boyebi, le Congo a besoin d'un seul nom, d'un seul changement, et le changement, tout le monde le sait. Le changement a un seul nom et le nom, tout le monde le sait, c'est Mafa, c'est Martin Fayoulou. Et pourquoi vous arrivez pas à annoncer le nom de notre président vainqueur? Annoncez-les. Et notre ennemi du Congo est arrivé déjà à la porte de pour, la, à la porte pour partir. Et pourquoi boza kofaire traîner ye akende? Tolobaki bakopakata, tolobaki ekokweya, si bakwei te. Tolobaki ekopakata, si bapakati te. Bakomi déjà prêt ya kopakata. Donc nanga luka moyen oyo se préparer, soki ndenge nini, soki ndenge nini, oyo aide biso peuple congolais. Balobi na balobi azobanga koannonce ko Mafa. Soki annonce Mafa, ye mpe singa na kingo. Te, abanga te, abanga te. Eza mosala oyo ye aponaki, eza poste oyo ye aponaki. En plus azalaka diacre. Kozala na ye, azala na ye, soki akozala, eza nango na problème te. Omoni lelo, oui, papa. Naza na kanda, mais lelo nakoprononce bagros mots te. Oui, ça va. Malgré nazalaka motu ya kanda, malgré naza na kanda pour le Congo, parce que moi je suis Congo. Yo oza kointerviewe nga, oza Congo. Oui. Nanga soit disant yo mpe oza Congo, mais oh, pense comme un Congolais, réfléchis comme un Congolais, oh, cher frère, s'il vous plaît. La commission électorale congolaise à l'ensemble, pas seulement toi Nanga, mais vous tous qui travaillent la commission électorale ya Congo, s'il vous plaît, activez-vous. Le peuple congolais a le cœur qui bat. On a besoin d'attendre le nom de notre président, s'il vous plaît. Sikisiki to likofi moko ntina yolo badate yango ekomi kobakisama, kobakisama, kobakisama. Vraiment sikoyo bazozela nini mpo bapesa biso kaka date yango moko mpo tozwa mokonzi na biso, totombole likolo? Rossi, Rossi Mukendi. Kaka likambo. Peuple gagne toujours. Rossi Mukendi, ah, paix à son âme, mon frère, paix à ton âme, mon frère. Likolo place ozali, soki oza koyoka, la famille ya Rossi Mukendi, nana message ya kopesa bino: mwana na bino abundaki, akweyisaki, atangisaki makila na ye, akweyaki na champ de bataille pour na changement ya Congo. Aye abimisa adage moko: "Le peuple gagne toujours." Réponse nango yango oyo, que le peuple gagne toujours. On a gagné, on a vaincu, mais ils n'arrivent pas à nous faire voir que c'est nous le vainqueur. Rossi Mukendi alobaki: "Le peuple gagne toujours." Lokuta ya gouvernement ya République démocratique du Congo, lokuta ya commission internationale, ya commission électorale du Congo ekomi na suka. Peuple congolais abimaki libanda trop, abimi libanda heure nyonso basengaki ye abima libanda mpo na kotelemela problème ya République démocratique du Congo. République peuple congolais abimi libanda et puis bobomi ye trop. Peuple congolais ya lelo akomi prudent tellement totikali mokie. Tokomi prudent, toza na besoin ya changement, toza na besoin ya ko ko faire euh, avancer la République démocratique du Congo. Yango omoni peuple congolais akomi mayele. Tolobaki tokokomisa eh, gouvernement ya Joseph ya Hippolyte Kanambe Kazizi na suka. Bakosi, bakokosa, bakochange badate, bakoprolonge, mais na suka na yango bako annoncer, vouloir ou pas. Nanga okotanga kombo ya président élu, okotanga kombo ya Martin Fayulu, olinga olinga te, okotanga kombo ya Martin Fayulu le vainqueur. Nanga olinga olinga te, okotanga kombo ya Martin Fayulu le vainqueur. Le peuple gagne toujours. Maloba ya Rossi Mukendi ekokokisama. Preuve année, toza na ba délégation euti Italie, toza na ba délégation euti partout, partout ailleurs, toza na ba délégation ya bana ya mboka oyo batelemi. Les enfants du peuple, c'est nous les jeunes de France, libérer euh, le Congo, envoyer les enfants à l'école, on vous soutient, on est là. On représente le Congo. On est là, hein. Kinshasa. Ouais. Parle tout. 243. Ouais. T'inquiète même pas mon gars. Ouais, ouais. Que la paix vive le Congo. Et que les petits aillent à l'école. Vive le Congo. Vive l'Afrique. 242, 243. Hein. Baza na gauche, baza na droite, oza kozwa bango. Na mboka oyo naponi awa émission esalama awa, pourquoi? Parce que en face de chez nous, il y a une école. Fais-moi voir ça. Ndenge bana bakobima na classe. Regarde comment les enfants ils sortent de l'école. Et pourquoi pas les enfants, euh, les, les, les enfants de, euh, de la République du, euh, du, démocratique du Congo en profitent de ça. Pourquoi pas bakende l'école? Pourquoi pas bana bakende classe? Bana oyo batelemi telemi oyo balobi ils voulaient euh, qui veulent le, le changement pour le pour le Congo et ils veulent la changer, le changement pour l'Afrique. Bana oyo batangaka awa. Bana oyo batangaka. Et pourquoi pas bana ya, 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 ya République démocratique du Congo bopesa bango opportunité ya kokende l'école? Bolingi kaka bosala na bango les, ba, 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 les enfants soldats bakuluna. Bino bolingi kaka bosala na bango bakombo oyo bozali kopesa bango ntongo midi pokwa. Peuple congolais maintenant a dit non. Et c'est stop. Vous allez vous stopper. Vous allez vous stopper avec vos moqueries, avec vos mensonges et avec vos sorcelleries que vous, vous êtes en train de pratiquer là sur le, euh, sur le pays du Congo. Nous voulons la paix. Que la paix, euh, que la paix vienne euh, sur le Congo et que la paix vienne euh, en Afrique. Ingeta, Ingeta, Ingeta. Ingeta. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o euh, fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupéré na Kinshasa. Patrick Malouavengi Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse de diffuser. Global Express bakotelemaza.